Bana mama bozali oma mondial veut dire mokili mobimba kwa international mama ya banebele makulutu na bango na ba fer ya mokolo ayaka kaka kosola communauté kolongola ba tu valeur toza ki nango lobinga na yopo communauté kende liboso ya toza toloba kaka toza la scotch branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo ezali bandeko awa soto bi makambo ezali makambo za kaka ya minene ba homme sûr ba femme sûr ba homme femme civilisé ya mama jusqu'à bébé parce que amo senja ite toloba ki ba koleka te awa nde bonzambe bandeko toko ya kosolola lelo to tia mayele makambo ekomi na communauté komi kafu kafu metoyo kana louange na biso to pambola nzambe. Oui, maman, je suis là, Simba Bokebi, tu es là, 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 ba mama li kambo eza ko ngindo eza ko boma mboka ba mabale ekomi nde place ya ali boma ye ali ko finga ya ndenge wana mabala ba kongole komi ring loto sola kota ba papa to sola kota ba mama soto soli kota ba papa esi okani motema omeli mai opemi mwa muke soli poto soli kota ba mama eswe mama moko omeli mai opemi o kangi mwa fre o moni dinge salaka ezalaka bongo toko bandana ba papa po bonde ba chef toko bandana nuna ba papa potong toko pesa conseil poto moni makambo nyonso eleki mobali azo finga mwasi mobali aza ko denigre mwasi mobali a filme mwasi pe kuna biloko e monani en tout cas e honore bisote ba mama. On aurait bien sauté surtout ma femme civilisée, ma homme civilisé, puis ma mon yango, berk. To surtout qui. Donc, ma kambo ezali. Non, libale a guerre. Ba na mama, ba papa nanga civilisé, ba mama nanga civilisé, libale za nango guerre. Libale za bitumba te ba kosote za nzela nzube. Non. Libale ze loko esengo. Eza kutu parti moko. Ona mokili penza parti ya kitoko. Oye leki mwa kitoko mwa mokeza nde parti ya libala. Parti ya libala. Place mozozo ka plezire kumo vande lo nandako. Esengo kumo vande lo nandako papa. Oye pe place ako tia mutu. Mama. Pope papa yango. To mama yango apesa o plaisir e ali kamsuko ya swa yo swa nini osala mama osala swa ya mobali nini papa osala swa ya mobali nini po bolimbisa ngaba ndeko lelo to kobomba te lelo to kobimisa to ba bankite omoni bato musu basala swa aponaka mobali po mapuye le kaki aponi mobali par rapport a mapuya par rapport ke na oki posa na zapenga moko na sala nini do ozwa mobali moko na sala nini o lokoti kaka o tena ndako conséquence papa pe avandi a wumeli mapuya abina sala nini na tika pe mwoso na lingara mingi na kichasa siko awa pe ba biye nzela mokuse na lokota kaka mama oyo na tana ndako
ne place ya kandongo ne place omuna ka bokomo lian de loso na ndonge bokomo lian de loso batia zelo mino passe buka na o esala nini e komi ba complication e komi mo ambilinga mo lolenge mama moyo s'en sortir ezate po oloko taki kaka moto ka o mama na papa choix li ba les ala ka o te Shwaya libale kota kati kotu na nzambe. Shwaya libale senga ka fiancai. E senga ka koyeba. Tala papa to bandina ba papa po baba mikondi. Eza mwasi mousou swa yiba kateke mobali aza mokondi. Neti na zwili sola mwasi wa mpoli na oko kubeta ngote. Mwasi mousou swa yiba kateke mobali aza chef. Mobali ta mwasi yo koko matisa mungongo na yo likolwa mobali te. Eza impossible. Tota la basara na Bible, ba bengara ba bram ba mon seigneur. Tala, ba kosa yo te bo lingwa mo bali, tozo ba mibali ya te. Mibali ya ba bela li boma ba lauka te. Tozo ba mibali ba homme civilisé ya mama jika. Ba homme sûr, capable de faire tout. Ba homme avec un grand H. Avec un grand H, s'il vous plaît, je pèse mes mots. Mi bali wana. Mi bali wana balinga mou moi c'est impolité. Impolité, c'est pas na bango. Et ça, le kolo zo zanga li bala. Parce que abotama na famille moko, a yebi impolitesse te. Na famille wabenga, ya Jean, ya Nancy. Ya fifi balekene moko na mbula moko mi balé ba famé o ya respect o le papa lo bakoko manke ya ya respecté ba kola bongo banda bota ma finga na o ya na été ba insanité tam suka izala ka o beta ka panini boy mais nanu bongo suka iko linga mwasi moko ya lolenge mwasi o mobala lobika chéri chéri nini nina wo non Ba to on boy bango ti bango wana toyo kaka bango ka sobenge nina boli bango omata ke na oke zandu omata na oke supermarché o na vane ke no benga te boniko mama obota mana zambo zo education ya bambua ya zamba oto ya nini mobali na yo o sara benga ka mon seigneur le chef Ah, homme sûr. Ozwa kinde solidini ya mapuya. Ba mabozela. To sasape ba papa to zalia. Ozwa kinde mwasi ya mapuya. Obaki kaka, nasani, mutupe olambe langa zati. Mutupe na matamwa li koloni ya zati. Mwasi ya boy, akozwa ta rosalo manikur te. Akozwa ayebi sansa li balate. Mobali atuba no ganga libanda so monika mobali no aye mame za rende ba stratégie so ko monika papa koti kaka ye wana bengi kaka mama ishika bebe oui chéri atasika mais na moni makapo chéri olobini nyango papa o moni ninyo yo na moni so ganga kuna papa kuna ganga bona yo pe to ganga bebe luba no malembe ko chéri na oyo kayo papa olobini o makamba bo c'est dans kaspiloko Mobali pa kiti. Ata Bible bi ba kalmaka dispute na réponse moko douce. Maman za na douceur ta. Maman za mpilinga terre à terre. Na mobali azo kamwa. Okomuna mwasi azui téléphone pembeni ya ba papa civilisé. Mwasi azui téléphone. Ezaki ndenye nyao mambweni. Alobaki ni nao. Tala na ko finga omunika ndenye nazabo ko no chamba na biloko. Tomuna ba on internet bango anai. Bangwana basakana te. No chamba na biloko. Chéri, wana ba. Chéri, omuni sana na tiana message waka bongo. Yoka rando ko na sokende ko finga ba. Omuninga na sakana kate wana mbali azuli azotale na liso songe na soa mwasi wapi o na yeba kati mko na kutana ni mobali azo regrette wana na telephone epe ko expliquer bébé ba osakana na ngai omoninga mwasi na yoko nazalaka king kong na kinchasa nazalaka ne madame samson yondo yeba kangate na bundo kana bana mibali mobali na fufu zo kitate kaka soki mwasi akoti kaka na mwa cuisine aske ko sukola po kene rando abeni mwa mwasi na mibale asala tsa e baga osani abenge chéri tu es à la maison basi abatu ba innocent bazo tula nzoka ne ba femme civilisée
Chérie, tu es à la maison? Oui, j'attends la folle là, qu'elle sorte. Comme ça, je viens chez toi. Bébé, je t'aime. Bébé, j'ai commis une erreur de ma vie. Bébé, je ne sais pas comment t'expliquer, mais je fais semblant de manger. J'arrive, bébé, attends-moi. Je ne sais pas si je suis là, je suis là, je suis là. Likola bizale lino orata a double albala muswamba tala mwasi a boyi aso expliquer mon bal makambo rando na table ou tu wa pengo bo partager loko ou tu zamba nini yango boniko ki sa mama Jeanne a botayo tope na mama Sophie tope na papa Antoine ou ki sa bango Sony boy na poto ouza wa mwasa Sony. Si ko ba homme sûr malheureusement ba tombara na basi aboué. Azo pesa mobali biloko o tala te téléphone. Eh olobini nyango. Boza kote ni na ona nganda. Eh kasi bofani kote na a chéri OP Freddy. Ozo mo atel bokona o ezo pesa biloko. Eh o mo atel bokona e pesa biloko. Ah boniko. Ah. Na lambi kutu na somte na lambi kutu osaku na chance. Bongo biloko ango zwa ka tomate ya mobimbe etalo boué. Baninga banika tomati ya lambaka presse priorité. On dirait moto bazo sautisse ya ko sauter. Tala tomate tonda kakabu. Matungu lezo mona na pene zo tala tata na mesa. Ai kune lobina nika mina nga biente. E bon papa zolia berk. Papa zolia a tanka ka mwasa na kobima commander. Mama Jeanne. Na restaurant wa malewa mobali akoma olia malewa ulambi nini apa na koyaka na voiture na bomba nyo yelinga emporter Jacques yopozo nyo kwa ma mama selanga ka emporter selanga ta pondo ma desuta kanga na muyombe selanga ta likaya bwanu tselanga likolo mama akoma olia papa akoma olia bloka malewa mama pe malewa kuna ratakate abengi petite na ye Giovanni yaka eza na mutu nanga mobwe Jacques azo nyo kwama Giovanni place yango te passe azo kozwa biloko yo kendo tika ngulata mwa minina wana ya ningisa mwa njoto niekese o rate papa muswamba omone ngo double kende kuna na nganda kuna pesa zo kende mbangu o double le cheki ozomona ba suis papa ba kani papa na Giovanni pe kuna kota kende ko tika tika biloko pe na malembe yo kaka misubu e bon olia ka biloko yo moko mais we ngaza na studio na to kuni pa na gate papa en tout cas na li pa na yo mais c'est te yaka kaka yo ya leo ya ngu na lembe biloko msuku na ndako bo o olia lobby papa pe bon atali pe moi mopende moi nini papa pe wana bani voiture ba komi kune pa Giovanni kuna sa bango bazaka prête bango pela prête pour la révolution bango ba mina mama jika biso totanda kambetu to bongisa kaka bango ba sema bala sa zui li bala presse bango ba tanda kaka mbetu on sait jamais ndako mwa parfois on sait jamais siko e futi papa kota ka me poso la ndako betie odeur a kitoko Ona ta wache mobali biloko na mesa kemba bang bang ba sukola ka on sait jamais prête pour la révolution. O mona buka lelo lamba lelo simbi nango. Yo ko tula kaka. O ko double te bagu ano lata ba longola pe ango. Combien de bagu mibali ba longola ko ba longola na abeta libala sabo. Abeta libala sabo ibodo likolo ya bo joba na yo. Bandeko. Basa mabala ba koma na busoba. To kozwa pe batata mabala. Basi ya mabala bakoma na bazoba bakoma na buzoba mibali ya malamu bazozanga basi ya malamu umuna pe papa Fredi wana kote pa Giovanni ata la bwembetu batande pa ina ye dra esala 4 ans enuna eguga sola motoki na basola ba maya ba papa na maya mama elinga boso zui mwa so ba filma ki wana elinga ma papa e kaka ala l'esprit pas Giovanni papa la muke akola po fufu Giovanni ala li ya moto wana mama na zokoche ndeni mama alali totite bi petit pesa e kaka lelo petit na ngai aso souffrir wana tawa zulala wana Giovanni aso simbaye aso simbaye aso simba pop aso mutwa papa bi chai ata akoba mama na malewa bakocha kitoko bakoba kata mabala Bon, puis, bah, ça, quand même, erreur. Le quoi, bah, c'est corrigé. La mingue, d'un erreur. Abi, maman, coco, y'a un panneau, la rate, tanga, la coma, moi, c'est à malé, ou à femme, celle, la rose, ou à pis, ménopause, et c'est kanga. Ma maman, wana. Ape si petite na elibala wana Giovanni cheka papa ao papa linga ke no komeko senge mbongo te mwanoyo asale li popo papa komi lobi atiki simisi
lobe kuna tiki pantalo, lobe kuna mame, lobe kuna Giovanni fa kanga zemi, ta kangi zemi, mwa sa kitoko, atuleka kanga ye zemi, akumika balinga ye nga sinaba, balinga ye nga sinabali, wole muswamba komi sikogo, luka nzela ba pasteur, eh? Muswamba bolole, akumo luka siko nzela ba pasteur, akumika kaka, Nami tu ninza te nzabe penenga opeso ta ata 5 ans pour délivrer pour pousser bojoba. Bojoba na yo comme si mobali kuna. Bosoto. Mobela moni draya. Mobela ke kuta kuna Giovanni azo se prépare ka prête pour la révolution. Moi parfait moi de dora taille à 1 euro. Giovanni a kutia moi ba lingette a ke kuna zui mai na toilette. Alo bibi soto kuma ba musulmane. Mai kuna papa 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 le kisi mai moi frecher. Ale ko so ko sale la raka ka papier génique nan noté. Ya makasi ba sale ngo sima. O banina ona lingette. O longoli o zui suko lingette o zui papier makasi o longoli ale o zui suko mai. Mai no bwa ka moi citron na moi gourde ko mela mai. Ata gourde ko mela mai. Giovanni na toilette kuna vite fait papa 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 papa. A zui sou lingette a bagou sa zui sou papier makasi. Mama, ya kinde makambu, kita kita upesi mbwa mbwa boya lubi pesa na umakaku makaku azu wango. Pijon pa lubi na oziruka makaku na nzete ya suya ya pijon mati na olikolo. Landa libala naso uzu wango, ndeke ya ke. Mama makambu, you are nozo baby sara libala. Ebongo yaka, oh mama yishika bebe beta li solo nange, eh? Oboni mubali waza kufinga, gala kubeta na kakakati. Ebongo yaka li sapwe kwa maboyaka. Na boya jame, li solo. Yaone mafer na kati, yaone komp na ngayi. Gala kuboya tena kumpupo la me, yo moko yebi. Na motema na yo. Boko miwa na ndengeni. Mama. Mama. Likambo nona kota kamo li sonondo likambo impolitesse. Mi bali civilise balinga kate. Mi bali o balinga kate politesse oya. Oebi o toko ma bango ka akubenga na siflet. Bango, bango, wanae. Bango, wana boyo kaka. So wazo so, wanya ma oe boyo kaka. O ba yemba na ba radio na ba television. Eye ma beo. Bandeko. Bandeko. Boutika kupesa ta libale zelo kwe sengo. Libala mena mobali nini na mwasi nini tozo beta seti. Na mobali nini na mwasi nini. Baswa na yo zo sala lelo eko determine future na yo. Mobali deja, soki boza na ki fiansa yube boza na ki kopinaje. Abe anko na opeti yo. Omuna kana omwa balanga jine lo lenge. Omuna kama ka. Mobali aza ko se comporter lokola muto na kati ya ka kan kokoloto ka mumbele na ndovina bana kan kokoloto na linga bino oye lokumu na bino longonya na bino mena lobi uzo se comporter lokola la ka lokola guerre lopuna ka kuma omuna ba minduki na kati ndako boni makabwa kan kokolo boye ataku tukancha changu na kaseta boni makamlo kwa mutaka mobutu mama. Oso muna de mobali comportement bo okozwa enin. Mam papa oso muna de mwasi a comportement bo okozwa endenge nino chai na kata ndaku. Ndaku eza place en pifo. Ndaku fuvana na moto azana kimia. Ndaku ebonganga papa nanga ndoko isanga. Okokyo sakana libana na ba camarade. Bo suka libana ndaku ezali place ba memaka n'importe kite. Ndaku eza place mutu ya moto elalaka. Papa omema nani? Omema angwali ma moto na ngenge. Omuna mosa banga na mwana matete na sakana te matete mte bota yo. Ngana anchiloaz. Ngana anchiloaz chango. Ngana chango. Ngana mwaya yolo. Yango ba bota mnuna ba yu. Mama. Na libala wye na karate wa. Papa zo liya mote ma tala bazo. Mobala lubara mingi te mote mezo senye. Soko fungo ni mote ma mobo abali wana mote ma makila. Lelo yo karate mobali wana kuma na ngweza yo. En forjant on devient forgeron. Aujourd'hui, ce que tu subis, c'est ta faute. Zongana no sima mama. Zongana no oyoloni. Balobi, celui qui sème, il moissonnera. Ce que vous sèmez, vent, ou qu'on récolte tempête. La Bible déclare. Ndeko moisi. Mobali place azali ko bakanga kana mwa ba téléphone ou tiena silencieux.
soko lingi no tena silence te donc o ling o tena silence pona ou bien vibration pona o yambate soko mon pete mbadu linga to kanga téléphone ko yambate ou bien si ma camarade nonga na 15 heures tombe na nga songa kana nga mutabenga nga te e s'occupe na pa chef ou bien ma kamboye na ngote bibali ba bomba moi mingi ou mona somba ki mon lopong moko ayebisa yote mais modèle ka o yambelier mbala mon chéri tu sais quoi j'ai acheté une parcelle où ça chéri. Je ne m'avais pas dit surprise. Donc, on a un bon bilo. Surprise, bébé. Mambouyo vangye na mbeto. Ba propriété ou yakouti na ndaku. Ou ndatan wa futa kotel. Ou moui papa tan wa futa kotel na mantanga. A mouna ka ba propriété ba mbeto na yango papa linga kotel. Aya si kobo yo leki si 5 étoiles. E moukolwana yo bwa ki mou ba fleur na se yo tchaka ba parfum. A kouti na chambre be wow. Abise ke mwa sinanga lelo a lingi. Hotel wana zwa ki anile a wabi. Tu vois la réservation que j'avais fait. Ça c'est quel hôtel? Hôtel du fleuve. Donc je réservais chambre 5 mais j'en ai le résultat. La réservation. Ah bon, monsieur, pourquoi? Non, il n'y a pas de pourquoi, j'annule. Maman, nous avons comme 5 étoiles. Papa, tant que nous avons une stratégie pour yamba papa. Au moins, papa va nous dire ça. Tu sais quoi, chérie? Matanga tuli kuna abimi tibwabwa. Tibwabwa tuli. Wana suko tangu papa sofa na kumisutise shire. Ba avenir a bana biso. Mama yo mungu tozo lenge la venir a bana yo. Na mouni ke liko moko. Abino biso na makam. Ubi ke grand sœur nanga lobi yo. Ndakwa na ya matete. Ndakwa na ya kingabwa. Ngana na bana nanga. Ya kulobala nga nini. Ngana zwa ndakwa na chana kontra fami. Ya sana mobali na eti. Akumo biso ba sekra fami. Yubi ka ee. Liko waka ya macho yucho lekao. Ee. Mama, tu es six na mobile que bongami. Moi si so six na mobile que na bongama so so moi sur la parfait. On sait jamais tant sur papa tango lali lalias. Pression li soussoyer. Abimi si sous mamba tata moi si na ba. A comme tonga famille na ba ngue pa na yo mama. A puis on est confiance. Mama mes ngono li kamuka ya kolamba. Li kamuka ya propriété. Li kamuka ya kolamba mama. Li kamuka kaya. O solo la kitoko. Eh, li kambuka kaya volo bo, o balusi lang na yo. Li kambuka ya koso kipe na papa. Eh, ya dadi wano bengaka. Yo kumise la pso kalibana. Omoni dadi eh, omoni po baiba yo bala me ozane sheke na kata nda kuba truwe zali. Oyebi makamba kusala te. Dadi akuma kakadu akuma batu akuma ulubiza kisi. Modela ya lingaka mwasi na ye. Ani kakate ba deranje. O basi wa babazela, ba musu wa balibanda. Bakuma kako tongo yesu akuti na ndako. Api makate, mwasi wa naba kisi. Nzo kande, so akuti na ndako akuta ka 5 etoile. Ba shanja draj. Drabe solo kitoko papa ninga kino la na hotel akima ande ba drana swa masuba ata bana na ba bana na ye e mo ba fandi na e mo ba ko deranger papa te papa za ngamba kabobele na mtu mama mobale o swa na telephone tika ya sola na telephone yo kuto ba chérie telephone no ezo sonne mobale akoma na assurance o ye ba tam sou mbanda za na kata telephone wana pokaka okipa telephone na mbal telo na mo ko to lobi ba papa lobi eh to lobi la ba papa lobi. Bon moi téléphone moko ezawana oyebakate ke téléphone mobile ebakate ke oyebaka no bambanda bazakuna tellement pesa o confiance oyambakate nzuka ndo yobi mikola obenga Janette na matsabulingo makasi yozo matsane makasi Janette wana rotula nzuka ndo sa le rando d'esprit Janette onani na rotuna te na otomba na nga leza koyeba mbeto changeme lisusu banu ba strategie lisusu bolingo na prière ezaka kumata mobali do osala tumba dalibanda yo kanate muswamba azane le cheque ya kala yo ulanda moto azane le cheque ya kala ulande pona nini yo kuno batisi bon makasi muswamba ko musufu ya kobe mobali ola lavela kewa alika kasi cheque badeso yete. Alika, yekuta linga bala mbele buyo, nasali buyo nyoso. Akino simba kisi akute na priere. Mousu amba ko chanje desi, naswa keko luka kaba oba negeja ami bala koti kunati. Pana yo tia blende. Mubali na yo priere, ulungo matana mbeto simbe lo kwa papo bondeli yango. Ata ya zoe bato simbi bo bondeli, obi nyoso wa mikrobe, nyoso ya yaba, nasako desinfekte. Au moins, la xibinoua, n'a pas désinfecté appareil génital en bal nangaï, ou bien appareil reproductif, babé en génital. Donc, n'a pas loba, appareil, ou n'y a pas de sida, y a maladie, y a beau sanga, y a mabé, et kota katinangati. Yo, on n'a pas dit qu'on bongi ça.
Yo wando bandi ko bongi sa papa. O bandi ko sakavo ko tanambeto. Nzoto nanga ba trike yango te. Mari de nuit, femme de nuit, longwa na mbeto. Ba prière no sa wana misa mbalte. Yo wano sali yo sala wana salo. Tango kuma pena mute mo sali yango. Tango zo mato bi mobali nanga. Alu langa loko la bombo. Amona, doki atana kumina ajini to boti bana. Ya mona nga ka mwana 12 ans. Mama eko salema ndenge olobi. So za femme dosi. E salema. Tango zo mata papa kokate. Papa na mwasi nanda kume trouble. Ata bimina mwasi mswa zaka prese prese. Nga na kota la 17 ere. Nga tomo na mbali ya bongoti. Nga na kota la 17 ere pananga. Nga o boni peba prese boyoko. Mwasa onde nanyangu. Nga kuna mwana mkea mkolo. Te. Komeka na mwasi na ngate. Neti di solo na beta mamona ijika wana. Sisika. Baboya ye likolo sisika. Sheri mokeo ba yebela ye. Abi mwuni sisika de la chayna nda kubwe. Mwasa libando za na duwate tata mongo. Alobi wana duwato finga sisika. Sisika. Sheri mokeo. Ayembi na mwase de zembo. Abenga na fiwana. Fiwana bingana zanga libala likolo sisika. Mama kumeka te wonga aji na ngabwe. Basi msusu mibali balingate ba tushe bango. Eh? Basi mususu, mama zala mwasi wana. Epi na mobali ni na soba na ba om sur. Ko zala nangote na mobali yo loko tu ya ba petio. Oya ba petio, oya meli meli ba biloko bi mela mela. Te, ba mela ntoko te. Po mususu pa mela rane ntoko. Mususu pa mela rane mwa diamba na ye. Tala mi pali bazali ya mtu soa mela rape mwa afima mwa sigarete na ye. Me ya respect. Ba mi konjo zo mouna ba président ou to tindi bangote, me ba président mine minene, ba mi soupe mouna ba se drogaka. Me aza respect. Oko ke mou komisita bimi a fingi. To zo lo ba kaka. Eza edikasyon pe kota kana kata ba diamba wana. Ba edikasyon ama be. Ozo mouna, ba edikasyon ama be. Bandeko, ifoko ye baka. Ndenge nini, shua ou yo ko sala. Ba tou ou yo zo sala yo mouna li bala. Koya ko lele pa mama jika be tenga na obeta li solo me kasi ba tro o yo zo sala makambo o yo zo sala ya minene minene o ezo swa papa na mutema esko zo ye bango ba papa to ko ye la bino pe na makambo ko finga ka basi o pe ba omba femme civilisée ya ko to zo ba mama chose ya ngo mobali wana zo finga yo mobali wa impoli ato lambeli ato sali ye nyonso. Mobali aza mal éduqué. Mobali ba edika ete azwa éducation ya fulu. Mobali wana to lambeli. Ato se bazana basa ko bapuna. Bangonde ba linga ka basa openda eh ngamola matete ngamola masina kusakala ngateke bayo. Bango ba linga ka bongo. Mwa sa betela ba tatouage soko yele na maputa na kitambala boko yoka na te mibali wana balauka. Baza na edikasyon te kouzwa mwase edikasyon dene. Yo so zan edikasyon makasi ya zo mwa loko zo finga ye. Aza na kompleks ya basi wana. Alors po a dimine yo, loko lo wuta na bon edikasyon, loko lo wuta plas moko standing, abando dimine yo. Po na ye oza vantar. Paske za kesyon ya kotanga, pe kesyon ata kotanga koutu te edikasyon de base. Aza na ngote. Aza na ngote. Pat soto na poto o bo sa la boke biba mama toza na lise bo sangani. Eza na mi bali mousousu baza bo limbi sanga eza pe bangote konjoncture ya mboka. Baza ba homme de la rue. Ba mousousu tozo koutana baza kala mou ba shege. Ba mousousu tozo koutana awa eza na ngota msou fami. Aba nako sa ane siraj. Eya ma bete men eza li edikasyon. Eza te mwana bibi nandak na mwana sara siraj a zongara. Ya la la na victoire. Chance lo ko pamba akomi poto. Akati si Brazzaville a ye poto. At finga ba mama mikolo, a finga ba tata mikolo. Aza la rana posa koutu ya moutute. A viola banana ba bimara di banda. Etali ete. Wano koutani na asase. Eza lo sambeli. Lo baka mawana nzambi. Eza la yo oye na ba courtoisie. Bango koutu balinga la courtoisie te. Wana okoloba mama jika mibali ato sali bango nyonso bali mibali ya lolenge ba homme civilisé te ko ba homme civilisé bazali bazozwa basi tamso azwi mwasi na edike mwasi wana na kotise classe mwasi akoma kofinga ye mama kozwa ka mobali te ke onga ina bongisa nzete se tengama mwasi onga na bongisa nzete se tengama oko subir ba conséquences oko subir humiliation oko su parce que neti tatouage zo finga mwasi tala li poumou mwasi azemi zelo boto kende donc aza deja mal éduqué aza deja na éducation te pour moto aza na éducation o ya koli na maman
ataka na papa a respectera moi si. Au fait, quand moi c'est mon bête a respecté un être aimé doit être respecté. Donc yango moni tozo zo bato ya mélanger toko ya pe na ba papa. Maman na papa to ça la choix ya bien. Impolitesse et commune na communauté ça n'est de trop. Et comme penza et belé pe et comme ko lembisa. Ou sou mouna tata mou ya 50 ans ya 58 ans impoli. Est-ce que yo tata 45 ou koza l'impoli? Ata ya 40 ans ou koza sou impoli te? Ya 35 ou koza sou se impoli te? Impoli ta msou toko mouna bana baza ba adolescent. Mouta kol ba oui asana on a 16 ans, asana 15 ans, asana 20 ans, asana on a 22 ans, il va changer. Mais yo na 40 ans. Ta msou sou obote ki na 20 ans, asana mou na 20 ans. Mou na pa 20 ans sou abote avant, asana koko. Mou za impoli. Tu te rends compte? Génération sur mon dit mais tu es trop impoli. Au sac à ma cambo bana miké et torté vraiment. Ils ont honoré au temps papa na maman. Hein? Ba pantalon nous la taka papa. O kiti si boxer rezo monana. O zo mi mona yo mwana muké. Maman, o mi ba légère tozo la ksa ma belle nyo se zo mona o bi ba pel bosso mona na o ya 18 ans. O ya sa ba ni ko bi mana mi basi. Ils ont honoré bisoté. Moi, c'est le bal aux eaux bimananda, que tchali baya moko et ma belle, et c'est mon amour balino, zo mon abilo, qu'on a et que mon analibanda. Bon, mi balo bantima, kaka bi balo na e simu ya. Mi balo basalo kwa moi, mi telenga noe, ou basala moi, ba telenga na mitu. Bon, wanande toko bake, ah, bango mi balé moi, c'est na mo bali, ma balo babara, bango baye moi, sambali baza, ndenge moko. Soki omoni wana, soki omoni papa wana, omoni mama wana, omoni bango mibale bilongi na bango ya fami. Doki bango bazalaka na bango ndenge wana. Wana ba couple ya, ya jengle. Ba couple ya zamba. Me mama, yo mtoza mwasi yo ba pesa yo edikasyon. Revoir nan. Libala tuti biloko, propreté. Politesse, to bien politesse, te politesse. Yango wanande, gentillesse aussi. Mobali soki a zangi, ozape sensé a ko edeye. Tolobi te oboko la mobali, c'est deux choses différentes. Tolobi ko boko la mobali, to fouta randa ko yomo makamyo so teme, so mobali a zangi, edeye. Mobali wana so mwa deja ope sa ke aide, ope sa ke gentil, ope sa ke nyo so mobali wana ko za souple na yo. So ka za homme civilisé, bien sûr. Tolobi ko boko la te, yo sa kabongo ke ko boko la mobali, o fouta ba fature yomo ko non. Tolobi soki mobali a zangi. Sala tout au esprit à mobali na yo parce que malobi la femme sage bâtit sa maison tia papa à l'aise papa za chef et mec ça dépend ce qu'il y a choix s'occuper aux amo si malamo moni choix moko mbilinga toke na la mso musika te boya na yo ye eh boya na yo papa pe na mama so moni ke choix nezo simba te bosali 10 ans ko finga na ka ole bana bal bi man education ma be bana ba koli na pote education lo kwa na kati ya toilette en tout cas boya na yoye mama papa pe boya na yoye esili nango babi batu mbale ba yoka ntenga mna lobango te bibe boko tambole sika mote nzamba pambola bino avule clavier to royer la pe ba papa makambo